Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis Lema. Les éclairs, les tonnerres, le clair matin ou les ombres du soir, de tout mon être, alors s'élève un chant. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Oui, bande kobalani nzamba pambola bino bisika nyonso bofandi boza kolanda muumbu na bino pasteur Josaphat. Lelo toye ko continuer ba enseignement na biso oyo tobandaki na bino. Na kosenga avant que tobanda ba enseignement na biso ebongi tolekana na lusambo. Nzambe papa tukumbisi yo pe tuzongisi matonde pa na yo. Tikate masanjo linkembo lokumu ezonge pa na yo. Merci pour la souffle de vie, merci pour la bokasi et merci pour la ngolu ina mukola lelo. Obandaki na biso à travers muumbo na yo pasteur Josaphat. Zambe nazali moto na masumu na mikokite. Ngai konani na bimisali loba na yo. Nazali moto na mbindo na koki kobelela kombo na yo te pe koloba o iza par na yo te. Mena beleli mawana yo ekitakati na bomo na ngai. Mawana yo ekitakati na bomo na bandeko nyonso oyo bafandi baza kolanda enseignement oyo. Mawana yo emimonisa ebulisama enfin que tangu liloba na yo ekobima. Enseignement oyo tangu ekobima. Yawe eyeba kopesa lobiko. Na ebete soki mawana yo emonisami te masumu na biso ekwampeshe pote do sambo na biso obe mateya na biso mukolelo eyeba kopesa lobiko te. Yango na beli mawana yo ekita na bomo na biso, mawana yo elimbisa mabunga na biso, elimbisa lukuta na biso, elimbisa moyibi na biso, elimbisa sikokeri na biso, elimbisa matonge na biso, enfin que liloba na yo oyo obandi na muumbo pasteur Josaphat eyeba kopesa biso lobiko. Tika tema sanjo nkembo lokumbo epai na yo. Tobele makila na yo masopra na ngomba kolokota. Yawe na zela makila na yo biso nde tosui bomoi. Yango na bele makila na talo, makila na elonga, makila na solution. Makila o masopa na aksilele de crâne. Et qui te purifie, et pète la corps, âme, esprit. Et longola nyonso oyo ezali ya bonkuku, nye yakene ko purifier longola ba masque nyonso, ya moyibi ya identité nyonso tu ya ténèbres, ya oyo diable atia na bomo na biso makila wana elongola ngo, effacer et supprimer gwa nango, et sera au nom puissant de Jésus-Christ. Papa mokonzi na bikamwa, yo lobi na keme na kotika bino pamba te, nyonso toko kosala sa molimo santo ezali pasi. Yango Saint-Esprit de Dieu, yo oyo zali consolateur, yo oyo zali révélateur, yo oyo zali motambusi na solo pe guide na solo. Yawe na ngonga otobeleli yo Saint-Esprit de Dieu, yaka komimonisa, yaka koloba, yaka kotambusa biso. Tikate liloba na yo tango ezobima, ebima na nzela na molimo, tango biso tokoyoka, toyoka na nzela na molimo, enfin ke pesa biso lobiko, enfin ke eba kokangola bana na batu, na kombo na Yesu Kristo. Papa Nzambe tokumbisi yo, na ngonga oyo revele ngai, yonde molimbore na solo, limbola enfin ke liloba oyo pesa lobiko, na kombo na Yesu. Amen. Bande kubisika bolandi biso tolobi amen. Oui, to continuer enseignement na biso lelo ezali 5e enseignement.
Cinquième enseignement, premier enseignement total est la constitution du temple. Deuxième enseignement est l'armée de Dieu. Tant que total c'est l'armée de Dieu et puis total c'est sur l'armée du diable. Tolongwe l'armée du diable total sur l'engagement au combat spirituel. Tant que tolongwe l'engagement au combat spirituel, le lot total ça intégration dans l'armée de Dieu. Donc eza mutu oyo à s'engager à continuer l'intégration ensemble, il faut y avoir des conditions. Awa toye kopesa siko ba condition na mutu oya lingo bunda lingo resi. Na mutu azwaki engagement alobi ngana kozonga nsima te na ye kotalisa siko ba condition oyo akoki kosala. Akoki koremplir po te ye ayeba kolonga na décision ou bien na bitumba aza nango ou bien na ndaku oyo abandaki alobi ke ngai ifuna tonga ifo ayeba ba condition akoki koremplir po ayeba kotonga. Parce que même musala oyo koti ezana ba condition nango. Mais il faut yeba déjà, il faut yeba ba condition wana, tango yebi ba condition. À partir de là, okoyeba ndenge nini na ko sala yango, pona yeba ko longa parce que ba condition nango na yebi. Na yeba ko remplir ba condition wana parce que société oyo lobi boy na yeba ko remplir ba condition na bango pona yeba ko réussir. Voilà yango to ko tel sabino ba condition ya moto a joué engagement. Ya mutu alingo tonga, ya mutu akoti na bitumba na nzambe, na yeko tel sabino ba condition nini, oyo mwana na nzambe akoki kosala pote aiba koresi. Na kati ya l'intégration d'un candidat soldat de Christ qui doit connaître les conditions. Première condition, ezali les soins du corps. Soldat oyo azoko bunda, mutu azui engagement, mutu azui décision. Mutu azui mokano alobi ke ngai ifuna bunda ifu ayeba pe komisa la propriété ya corps. Propriété corps ango tozolobela ezali nini? Ezala mukanda ya Apocalypse 19, Apocalypse chapitre 19 verset 7 à 8. Et puis Actes des Apôtres chapitre 18 verset 8 à 9. Tokosote tokomena 1 Corinthiens chapitre 11, verset 27 à 30. Et puis Ephésiens chapitre 5, verset 25 à 7. Liloba na nzambe eza kotalisa biso boye. Liloba na nzambe elobi boye. Mutu azui engagement. Soda oya koti na bitumba. Soda oya lobi ngai ebongi na bunda. Papa bien-aimé dans le Seigneur, il faut yeba comme yeba esika nini eloko nini oyo eza kati na ye oyo ekoki empêche bitumba oyo azobunda te. Donc na kati na biso pe toza na babiloko ekomisa biso ba inapte. Inapte c'est-à-dire quoi? Babiloko empêche biso tozobondela, biso tozwi décision, biso tozwi mokano, nga na demere na travail moko, na koti na société, mais komona biso moko pe tozanga na biloko mike oyo empêchaka biso to tiendre ba objectif na biso te ou bien biso to yeba kotonga eloko nga na zwaki d'engagement ke ngai na kotika matsu nga na ndimeli yawe nga na kosala yawe kino suka na kosonga suna ténèbre te. Mais comme tozana ba biloko mike na corps okomona ke biloko wana ebendi yo ekomiso inapte ou bien ekomiso donc etie obstacle po yeba ko réussir ambition na yo oza nango te. Yango to yeko telisa bino babiloko yango ekomisaka biso ba inapte na corps na biso moko. Oyo biso moko toza nango sans le savoir ke babiloko comportement na za nango eloko nga na salaka yango nde ekomisaka nga pe inapte. Donc mutu ye moko ifo yeba komisala propriété ya corps. Donc ya kolongola babiloko mike oyo ekosala ba blocage na parcours, il y a décision ou bien il y a mukano ou il y a joakite. Yango leçon na bisoto tirango mingeza na Apocalypse 19 7 à 8. Et puis Apocalypse 18, Apocalypse chapitre 18 verset 9 ndenge na wuta koloba. Mais tokotanga même verset moko po yeba ko kotisa biso na bozindo. Ndenge nini mwana na nzambe, ndenge nini mutu azwi mukano, ndenge nini mutu azwi décision kenga na tonga,
Mais nzokande, biso moko pe tozalaka obstacle. Sans le savoir que comportement na biso, même elobeli na biso, ezaleli na biso, oyo biso tosalaka, tolinko lia pe na baninga te, yango pe ekoko empêcher ngai n'atteindre objectif na nga te parce que okoma blocage. Et tant que toyebi ba condition oyo ya ko remplir, papa soko remplir yango malamu. Soko ozwi propriété ya corps no malamu. Soko oyebi komitala malamu, papa oko réussir. Mais tango oyebi komitala te, moyo longa ezate. Yango toyoko talisa bino, mutu azwi engagement, mutu azwi décision, mutu alobi ke nga na bima na maladie oyo naza nango. Donc c'est-à-dire na bima na pauvreté oyo. Il faut yeba komizwa propriété, oyo komesala propriété ya corps. Mais tango oyebi komizwa propriété ya corps te, papa okolonga te. Parce que zana babiloko oyo biso moko tozana ngona na nzoto oyo biso moko tozomi komisa na objectif na biso. Biso tokoselaka bandoki, tokoselaka ba papa leki, tokoselaka banoko, mais biso moko pe. Est-ce que omitali corps na yo? Otali elobeli na yo? Est-ce que otala pe izaleli na yo? Efande na yo? Regard na yo? Attitude na yo? Donc na quartier, na bisiko ofandi, témoignage na yo eza comment? Est-ce que témoignage na yo ekotela ba blocage na vie ou bien comment? Yango tokotanga même verset moko ekotisa biso na kati ya intégration dans l'armée de Dieu. Na lobi tozotanga na mukanda ya Apocalypse 19. Apocalypse 19 tobandi na 7 à 8. Liloba na Nzambe elobi boy totangi liloba na Nzambe na kombo na Yesu. Balobi réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse et donnons-lui gloire car les noces de l'agneau sont venues et son épouse s'est préparée. Et il lui a été donné de se revêtir d'un fin lin éclatant pur, car les fins lin, ce sont les œuvres justes des saints. Amen. Balobi, misala na Nzambe. Tango toza ko réjouir, il faut yeba kozala muto olati fin le de la dit. Muto yo olati elamba ya pembe, elamba ya pembe c'est-à-dire muto za peto. Tango lingo bundana longa ifuna za la peto na corps. Donc inata la pe comportement na ngai. Nata la pe bizaleli na ngai. Nata la pe etamboleli na ngai. Parce que tango nazo bunda, Nzambe akosala na muto masumu te. Ndenge me alobi na Esaïe 59 1 à 3. Ben Nzambe asala kana muto aza propre. Donc masumu na biso comme ça biso pe na kati ya ba difficulté ya kotendre ba objectif na biso te oyo biso tozoluka. Donc mutu alingi azwa engagement, mutu azokota na komba eza mutu oyo ye ayebi komisala propriété ya corps. Donc mutu ayebi ko dépouiller, asali ba dépouillement na ba œuvres non sa ténèbres. Mutu ayebi kolongola nyonso tu oyo ezali ko empêcher oyo ekoki kotelema lokola obstacle. Donc tango ozwi engagement, tango lobi ke Nzambe asala nga la vie, papa il faut kozala propre na vie. Donc il faut yo moko pe ozala peto. Po lipambole komela yo. Po oyo zoluka obtendre yango papa, il faut ozala peto. Po Nzambe na yo akota na bitumba na yo. Ndenge na lobaki na leso premier, ke po Nzambe asala yo papa, il faut tozala peto, tolata bilamba ya pembe. Bilamba ya pembe zani, oyo babengi vie ya sanctification. Il faut tozala na kati ya vie ya sanctification. Tango tozala na kati ya vie ya sanctification te papa, moi totendre objectif na biso ezate. Deuxième point balobi, apprendre à être à l'écoute du Saint-Esprit. Donc mutu azobunda, mutu alingi pe sala nyonso papa, il faut zala na écoute. Tango zana komba, ozobunda bitumba na yo. Congo azobunda na Rwanda, ou bien Congo azobunda na Brazzaville. Papa, basodo baza na kati ya bitumba, bazaka na écoute, yekuta nani? Ya chef na bango, irashi na bango. Mais yo petango ozobunda bitumba, yo okoti na guerre, osengage, mais ozana écoute te, papa. Ogekwe na mbeba utoni na mbisikadi boy baye bakangi bino. Parce que kuna bazo pesa commandement mususu, yo koto ozo déranger. Yo koto zana écoute te, be ozo yo kamela te. Papa, ogomona ka boy baye bazingi bino bakangi pona ni ozana écoute te. Yango soda oyo azobunda melamu.
ou bien mwana na nzambe oyo oza na ka ya nzambe ozobunda na ka ya ténèbre, il faut oza na écoute. Écoute oyo biso tolobi nini, il faut oza na écoute ya Saint-Esprit. Il faut koyoka molimo santo, parce que molimo santo akoki koyebisa en avance, alobaka na bafaso ebele, mais ntango oza na écoute na ye te, okozala mpe na écoute mais oza na discernement te. Donc batalisi biso mpe na se nango balobi tozala na discernement, parce que oza na écoute, Satan mpe akoloba, mais yo ozala na discernement ocomprendre ke sese mongongo oyo elobelinga eza ya nzambe ou bien eza ya nzambe te. Mais ntango yo oza na écoute mais oza na discernement te, papa okoyeba ndenge nini oyo nzambe moto alobelinga oyo nzambe te. Donc il faut ozala na écoute, il faut ozala mpe na discernement. Ntango oza na discernement wana nde okoyeba kolonga. Eza na Jean chapitre 10 verset 1 à 6. Et puis Esaïe chapitre 50 verset 4 à 5. Joël chapitre 2 verset 28 à 29. 1 Jean chapitre 4 verset 1 à 3. Et puis Job chapitre 33 verset 14 à 16. Esaïe 55 verset 8. Soko tangi wana bazolebisa biso, bazorekomande biso, mwana nzambe tango oza na bitumba ou bien oza na ka nzambe olingo resi osangaje na bulusambu tango ozobondela po olongwa na likama moko, olongwa na likabu moko oyo eza koluka, oyo eza kodemere kati na yo, olobi ke ngai funa longwa na pasi oyo. Papa il faut zala pe na écoute. Tango oza na écoute, zala pe na discernement. Lokaka pe molimo santu. Tango ozoyoka molimo santu te, mwayo resir eza te. Tango ozobondela malamu, ozolela malamu, papa zala na écoute. Et tango oza na écoute te, mwayo resir na vie eza te. Yango basengi biso tozala na écoute. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Troisième point, awa balobi toyokamela pe makanisi na biso. Toyokamela pe makanisi na biso. Makanisi na yo, il faut yeba koyoka yango. Oyo qu'est-ce que makanisi oyo? Ngana zui eza malamu be eza mabe. Parce que tango zo quand même makanisi na yo te. Okozo makanisi mususu oyo kanisi eza malamu me eza mabe. Yango tango mwana na nzambe ozu makanisi. Avant salela yango, donc réfléchir. A bazoti na biso, il faut ko se réfléchir, ba penser na biso. Mais tant que tu kanisa makanisi na biso de suite décision, ozu mokano lobi ke ngala ifuna sala boy, makanisi na lobi ke ngala sala boy. Mais au côté na ngo bozindo te, o sosoli na nu ide wana te, papa, ba ide mususu ekoko eso na mbeba. Donc tant ozu makanisi, il faut yeba ko sala betidi ya makanisi na yo. Et tango ozu makanisi, olobi ke ngana sala boy, ngana bima na prison oyo, ngana bima na maladie oyo, ngana lina voyager, ngana lina bala, ngana lina sala boy. Papa, tela pe makanisi wana ozui. Examine voyage yango ozokende. Libala yango ka wana ozokota. Etidie yango malamu. Metango yo koti ngulungulu, papa, okekota bisika musu okoti ka boy, yo kande makanisi na zwaka malamu okeboy, o makanisi na yo moko epesi yo échec. Makanisi na yo moko epesi yo échec. Donc toyeba ko examiner ba pensée na biso. Tango toyebi ko kanisa ba pensée na bitongo na zui mukano. Na fandi boy na ndako. Même makanisi moko ezaki pona famille. Na fandi si libota tala awa na sala boy. Papa, tango yebisi même baninga, yoka pe même conseil na bango. Tango zo pesa baninga donc bo partager ba pensée na yo wana. Papa, il faut yoka melape. Et tango yokameli, yomoko siko, marge bango balobi, sala be betidi nango. Parce que batu mususu bagoya ko peso makanisa mabe. Exemple, o to benga ki kuna les flèches enflammées. Les flèches enflammées, Adana Eve, nzamba pesi bango makanisi mususu. A pesi bango idée mususu. A pesi bango ba condition mususu. Mais ténèbres, Satan abimeli bango na idée mususu.
yango bakoya pe na ide mususu yo zana ide malamu diable ye na ide mususu tango ba muto ayeko pesa makanisi kozwaka teke ya contribuer ga eza malamu non nalobi teke nyonso eza mabe te me tango ndeko apesa makanisi yo moko fanda raisonner makanisi oyo est-ce que eza malamu ou bien eza mabe étudier yango avant osalela yango koaplike mbala moko te lokola Adam na Eve bango baza na condition mususu mais diable aye kopesa bango makanisi mususu eyeli bango bouleversé même oyo ezalaki na pensée na bango donc flèche enflammée et troublé nyonso ezalaki kati na bango mais bango sans koexamine bapensée wana bakanisi wana mbala moko basaleli ntango basaleli papa ekomisaki bango va humilier ezala bapensée na biso moko mpe ekomisa biso bahumilie parce que okendaki pressé osalelaki yango sa kokanisa sa kosala betidi nango eke ekwei so na vi ntango ekwei so papa okomi kolela makanisi yo moko ekwei so na échec yango ntango ozosala makanisi papa bazotinda biso tokɔta bozindo ya koyeba kozwaka betidi ya makanisi nyonso oyo ngai nakozwa donc toyeba tozala na ekuti ya pense na biso toyoka pense na biso mpe tokotisa yango na kati ya discernement oyo tolobi diagnostic spirituel kotisa yango na kati ya diagnostic oyeba makanisi oyo eza malamu obie eza mabe oyo makanisi nzambe mutu apesi nga obie ténèbre oyo nzambe azokende diable alingi nakende mpo nakekweya obie nzambe mutu alingi nakende mpo nakekoresi voilà oyeba koexamine bapensé na biso ntango ozwi mokano kokende mbala moko vagevage te il faut kendaka mwana nzambe na betidi eza na mukanda 1 Corinthiens chapitre 10 verset 3 à 5 et puis Romains chapitre 10 verset 9 à 11 Ephésiens chapitre 4 verset 8 Job chapitre 3 verset 25 à 26 wana soki botangi bokoyeba ke bazolobela toyeba koyoka mela bapense na biso mwana nzambe tango ozwi mukano olobi ke nga nazozwa boyi papa molimo ba découragement nyonso oyo ezoyela yo il faut yeba koboya yango et tango yebi koboya ba découragement te mutu ayeboya ye ko décourager yo ozwaki no mukano mususu mais ayeboya ye ko décourager papa boya molimo ya découragement ou bien odemaraki na musala moko olobi deja obandaki likambo moko mais ndeko moko aye tika otiki mpe boye ozwi échec papa molimo nyonso ya découragement il faut kotelemelaka yango mutu nyonso aye mpo adécourage yo pense nyonso eyaka mpo na kodécourage il faut yeba koboya yango na vi na yo bapense nyonso moni ke eyeka uniquement mpo edécourage yo na décision na yo oyo ozwaki mpo continue te il faut yeba koboya yango boya yango mutu mosusu ayeka boye atali deja makanisi na alobi ke ndeko oyo soki asali boye ye mpe akozwa mbongo tokokoma biso mibale bapose tokoma biso mibale babengi biso bapatron ye ebongi elelaka epa na ngai yo ntango sikoyo obandi mpe olobi nga mpe nasala boye neti bandeko ebele tomonaka na basosiete yo ke tika demande olobi ndeko na ye kotika demande atika mosala oyo eza mosala malamu te me mosala malamu te yo ofanda koma aye uniquement adécourage kaka yo mpo yo soki okoti yo mpe kozwa oyo ye azozwa etango yo olongwaki ndako olobi nga nake tika demande papa kende tika demande yo kotala badécouragement na bango te yo bondela otiki demande obondeli Saint-Esprit papa soki bato ebele bazwa bango wana te eza yo te il faut yeba kosala la différence kozwaka te ke oyo ekomelaka ndeko nde ekokomela nga non soki ekomelaka ye eza ye soki ye kuna na société wana azwaka salaire asala yango mosala te me nga naza ye te parce que nzambe ayebisi biso boye liloba na nzambe elobi meme na kati na ebale aza capable ya kofongola nzela mpo na bana na nga basala nini baleka meme na société wana bato bazwaka mbongo babongaka te me ngai nake komi ya resira te me ngai nake sala mosala comme nzambe alobi na Matthieu 5:5 l'ouvrier mérite son salaire ngai nake boye nake sala mosala lisalaire na ngai nakozwa ngai nakosala yango oyo nazingi kosala mais soki azwaka salaire asala yango bambiso oyo akokisaka yango te eza ye nga te
Mais yo ke tika demande kwa bandi atika na yo patron wana za mabe, patron wana mutabakis. Mais mutabakis yo salaka wana ndi comment? Donc ayeka iningima décourager yo. Donc azana mauvaise pensée contre yo. Il faut que tu le mettes à découragement. Tant que une décision mbala boko bima bima. Adana Eve. N'a pas ce exemple Adana Eve. Bango déjà bazana décision mususu. Kendenga to sabo to simibe kon. Biso lobi na biso ko mala. Mais ça ta bimele bango. Papa, ba boy na ba kansila ngo bazaki na ngo be respect ko bazaki na ngo envers Nzambe ya liboso balongoli yango. Tango zuma kanisi mbala moko zokeni papa, il faut que salaka mutu moko décisif. Que soki bango ba resira tenga na ko resi. Olingo bala boy atika na yo libala papa libala eza pasi. Libala eza pasi. Eza pasi me yo fana mwasi ndenge nini? Eza pasi yo fana mwasi na ndako ndi comment? Ozo kosa ngaka na sokola bilamanga moko me ye moko bazolambela ye badi. Donc bazo tinda biso papa, il faut que telemela ba mulimo ba décourage, bato ba yaka ko décourager yo. Ba sambala bato bija wana, il faut que telemela bango. Nehemi awuti ne bo wumbu azongi mungongo na Nzambe lobeliye. Nzambe pese message. Alobi keko tonga. Temple à Jérusalem, papa ayi ko koma na kati ya Jérusalem azo décision bana ko tonga boy. Ba sambala bato bija babandi ko telema. Balobi tika na yo. Biso to salaki awa. Tika na yo papa telemela bango ndenge Nehemi telemela ki bango. Telemela bango. Baba to mabe. Soki yo za wana ozwaki makanisi wana te mingana zwi makanisi na bike na nzala makanisi nga na ko resi telemela bango. Mulima na découragement il faut yeba ko boya yango. Awa bazote sabiso balobi tolongola haine. Mwana na Nzambe tango pe osangaje. Nazo yebisa bande ko nyos bazolanda enseignement oyo. Mwana Nzambe tango s'engager. Olobi ke ngana resi, olobi ke ngana bimala papa. Même ndeko no azwaka déjà, yo na nozuite, lui faut longola haine. Ndeko no a resi na bitumba oyo pe yo s'engager ye déjà salonga. Papa sepena na lipambore na ye. Po yo longa il faut yeba pe ko sepena lipambora muninga. Mais tango yo sepena na o muninga za na ngote papa yo ko resi comment? Sepela na lipambora muninga. Eza tangu na ye. Ba te chef sepela na mu. Naki chef pese respect. Ala chef. Tana yo pe kokoka. Mais tango zo sepela pona muninga te ya yo pe go ya te papa. Go ya te. Parce que yo zaka papa sepela na lipamboli ya baninga. O Nzamba pesi sepela na ye. Voilà. Voilà ba condition obise de ko sala. Eza nango facile to tendre ba objectif. Mais to ba ko remplir ba condition oyo. Mwana Nzambe yeba ko sepela na lipambula muninga. Mais tango zo sepela na lipambula muninga te, papa, awa, omikosi. Toye na 5e. Bana Nzambe ebele bisoka ko bondela. To bondele sin nango. Bible to tanga gate. To sugi wana. Pas of force. Même na lusambu na yo. Ezala malamu. Oyeba ko zoka maloba malamu ya koyebisa Nzambe, il faut ko tanga ka Bible. Yango na yebisa abana na Nzambe tango nyonso ke po zala mubondeli malamu il faut kotanga kape liloba na Nzambe. Mais tango yo zotanga liloba na Nzambe te papa okobondela comment? Na kati ya liloba na Nzambe Nzamba pesa biso ba promesse. Nzamba ataliso ba condition. Nzamba atalisa biso mibeko na ye. Mais tango zo connaissance. Mais tango zotanga te yo ka kobondela. Okobondela nini? Pas prière na yo. Ezala na otolobaka fondation. Fondation il faut za la Bible. Il faut za la lecteur ya liloba na Nzambe. Na kati ya liloba na Nzambe ndo koyeba ba promesse na Nzambe. Na kati ya liloba na Nzambe ndo koyeba droit na yo ya ko revendiquer devant papa na yo. Na kati ya liloba na yo koyeba ka Nzambe a oloba na nga boy. Soki na sali boy. Yo ko salanga menga na sali boy. Mendenge no salenga bote. Oyebi ko zongisa Nzambe na makomi à travers parce que yo yebi ko tanga liloba na Nzambe. Mais tango yo yebi ko tanga liloba na Nzambe te, o ko réussir comment? O réussir te. Yo ka chaîne na kei Bible ko do somba te. Anga sina bondelaki. O bondelaki, mais prière na biso po ezala na fondation. Ezala na appui liboso ya Nzambe. Papa batindi biso
totangaka liloba na nzambe butu moi ndenge barekomande biso na Josué. Mwana nzambe il faut kotanga liloba na nzambe. Mais ntango oyebi kotanga liloba na nzambe te eza pasi nakamwaka bandeko na nga lelo. Frère, sœur, babenge mamusu mpe diacre mena ndako na azala na Bible te. Lelo baye kosala biso nga na deja na telefone ya Bible. Eza nango malamu, mais mwana nzambe somba Bible, zala nango banda kotanga Bible ya Bible. Eza tike oyo ba décharger soko ko recharger na kati ya telefone yango nde yo tambula nango. Po oyo ka soni, po bosoko ke na bar. Moi ba twa mono na Bible ezate. Mwana nzambe il faut kozala na Bible na yo par-ci par-là parce que yango nde sa armée na biso. Nga même na saki na nga na longola la Bible te. Parce que Bible même esika na fandi. Na mwana eloko akosala te papa na koti na nga na loba na nzambe. Na kati loba na nzambe na mamusu eloko mo nzambe alinga lobela nga na rutima la moko. Mais tango yebi kotanga papa te oyeba ba secret nzambe koma. Donc mwana nzambe bazotinda biso tozala lecteur ya loba na nzambe. Et bana na nzambe na lobaki ba enseignement o eza 16 gam. Eza 16 gam bobandaki na muumbo da bino pasteur Josaphat. Ndenge na lobaki ba syllabus ezali et puis ba CD ezali. Ba oyo déjà babandi koya nzamba pambola bango pe ba oyo balingi ba soutenir enseignement o nzamba pambola bango. Et olingo zwa CD na yo, olingo zwa syllabus na yo, obengi na numéro oyo ezolekaka na émission de Jésus-Christ sur la terre oyo eza coordonné na pasteur Josaphat Nzambe akopambola bino tango yebi kotanga oyebi ka radio ezaka ngonga. Radio ezalaka ngonga. Mais tango ozwi CD na yo ozwi ba syllabus na yo yo moko na ndako okobanda kotanga ozo comprendre na esika oyo biso to koti bozindo te mais otangi okoti na kati ya bozindo parce que oyebi radio to welelaka ngonga et ngonga kuna yo yebi 1 minute zo koute donc il faut kosomba syllabus na yo na ba CD po yeba ko maîtriser ngo na bandako eza na kati ya Josué chapitre 1 verset 8 et puis Ésaïe chapitre 7 verset 7 Matthieu chapitre 4 verset 4 balobi awa toyeba kotanga liloba na nzambe ezana ba passage biblique wana. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Balobi papa puissance nyonso a ténèbres mwana nzambe koyeba koestimer yango te estimer c'est-à-dire koyeba kozwaka yango tia yango na passé na yo te koyeba kozwa passé ya ténèbre te obanga satana kenga satana likambo oyo maladi oyo nayebi ke bato bakufa bato boye bato papa soki bakufa eza bango soki bapara no babandaka ndako basilisaka te eza bango yo ozobanga satana koma mwana na nzambe otemi liboso bajuge me ozotala grandeur ya likambo me bosani ke nzambe na yo aza capable mpe ya kolongola yo na citation oza nango mwana nzambe kotika kobanga donc ntango ozobanga satana sikoy ozopesa bokasi ozomikomisa yo moko inapte liboso ya satan mwa yo longa ye eza te parce que ozopesa puissance. Donc puissance ya satana yo kobanga yango te parce que yo oza na puissance oyo eza likolo ya satana oza na puissance moko oyo etika kozwa esheki te oza mpe na ka moko ka wana ata osengi eya intervention na yo papa ayokisaka ne mutu soni te mais satana ayokisaka bato mosusu soni yango moni mutu ake koluka mbongo bakondisi apesa kongisa yango yoka soni abeli liboma ayokisa soni no akombisa milie liboso na bato mwana nzambe tika kobanga satan tango oza na nzambe papa likambo nyonso loba tout est possible bible lobi si tu crois
Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Donc, ce que ça n'a pas dit, au commun en Kembo na yaou. Mais tant que ça n'a pas dit, matin, ils ont bangaka pour s'en atteindre. Aux autres, ils m'ont satana. Ah, tika gaga, tika gaga, tika. Et tika le pega, tika gaga. Ato bondele comme on l'a tika gaga. O tiki, o bangi mbonge mu pepe. To tika go banga mbonge na mu pepe nangu. Kozala lokola Pierre te. Pierre na boîte. Déjà, yabisi Yesu na ya. Atetem. Papa, Yesu peut attendre le boko yaga. Abandi ko poussana mais atali gauche droite ye mutu déjà beti départ mais tango atali gauche droite papa a kotisi go bang tango a kotisi go banga bangi puissance mai na mbonge papa bandi ko dinda yo pe tango kotisi go banga na problème ozanango o kotisi go banga pona maladie ozanango o kotisi go banga pona sérénité libota na bino o kotisi go banga pona chômage o elia famille na bino. Limitation est la loi ou est la libota. Papa, on va réciter. On va réciter. Tout l'ongola, Kobanga. Ezana Katia, Ézéchiel. Ézéchiel chapitre 28. Verset 12 à 15. Josué chapitre 7, 1 à 5. Et puis Actes des Apôtres, chapitre 19. Verset 13 à 16. Apocalypse chapitre 17, verset 14. Balobi awa, balobi la biso, te ba kosala dépouillement na ba pensée ya Satan. Omoni pensée moko ya Satan elinge ya kokanga yo papa. Dépouiller yango. Longola yango na mutu na yo. Longola yango na mutu na yo. Ozwaki déjà kondima. Omoni ba pensée moko boye bani ko ya po affaiblir yo. Papa. Telemena yango. Donc, dépouiller yango. Bengana yango pemene na yo. Longo yango pemene na yo. Ah. Septième balobi boy. Reconnaître et se soumettre à l'autorité de Dieu. Ah. Awa, moi non nzambe bazotinda biso en obéissant à ses serviteurs. Eza kati ya Hébreu. Hébreu chapitre 13, verset 17. Ésaïe 50, verset 10. Et puis 2 Chroniques, chapitre 20, verset 20. Bible elobi toye bakotosa basali na nzambe. Kotosa nzambe tosa pe bawumbu na ye. Kotosa ye ezate ke balobi pasteur alobi ke yaka gumbama mabolongo ya banda konguluma leka na sema kolonde otosi te tolobi wana te. Musali na nzambe oyo Saint-Esprit epousse yo eza kotinda yo. Et moko aza ko convaincre yo kaza serviteur de Dieu papa pesa ye honneur gloire parce que aza muumbu na nzambe motinda mina nzambe. Bible lobe na Matthieu 10 ke ba oyo nyonso bakoyamba ba prophète na qualité nanga papa bakozwa oyo eza kati na bango. Mais tango yo yemi ko respecter ba sa na nzambe te mwa zwa oyo eza kati na basana na nzambe eza te. Toyeba komikitisa liboso na nzambe. Komikitisa c'est-à-dire toyeba pe ko se repentir. Poto ranger engagement na biso na nzambe toyeba pe ko kita. Komikitisa liboso na nzambe. Komikitisa nini? Koyeba komitala kosenga kabolimbisi na mabe na biso. Ezana ba verset biblique on apesi et puis bokotanga suna Jean chapitre 8 verset 32. Wana buso botanga après 8e yasuka awana 8e na 8e oyo papa ndeko bisiko zolanda zala attentif. Na lingi ba point oyo na ba verset biblique oyo ndenge bobanda kokoma bozala nango amalamu. Oui bien aimé radio ezangonga. Na yebi ke kuna papa na biso abandi kolakisa biso déjà misapi. Yango na lobi bobenga pasteur Josaphat na numéro oyo 089 57 53 836 57 53 836. Soko bobenga na numéro oyo bokozwa enseignement na bino. Oyo eza koleka na émission de Jésus-Christ sur la terre, oyo eza coordonné par lui-même le pasteur Josaphat. Soko bengi okozwa syllabus, okozwa pe CD, Nzambe akopambola bino. Oui, to passe mbala moko directement na 8e point na biso ya suka balobi l'autorité.
awa bazolakisa biso autorité nini tokoki kotosa. Bazolakisa biso autorité nini oyo biso tokoki se soumettre. Eza na kati ya Matthieu chapitre 28 verset 18. Matthieu chapitre 28 verset 18. Balobi, tout pouvoir a été donné à Jésus-Christ, non à nous. Tout pouvoir a été donné à Jésus-Christ, non à nous. Balobi, pouvoir non se pesa na Yesu Masiya, mais eza na nga na yo te papa. Donc, si tu as besoin de quelque chose à batalisi biso, mutu oyo tokoki kobenga ye na ba intervention na biso ezaka Yesu Masiya. Otiaka kombo mutu te, chande kombo Yesu. Parce que pouvoir nyonso ezaka na Yesu Masiya. Le Père aime son Fils, il a remis toutes choses entre les mains de son Fils. Awa balobi kombo moko kaka o eza na gloire ya kopesa gloire eza kombo na Yesu. Kombo moko tokobenga ye na intervention ezaka kombo na Yesu. Kombo moko o ekokoya kwede biso ezaka kombo na Yesu. Papa kotala ba influence ba généralité kombo ya généralité. Général azaka limité. Oyo tielaka mutema azaka pe limité. Mais ezana kombo moko kaka o ezana ngo limite te ezaka suka limite. Papa asala kana momanyos. Soko beleli a décevoir yo te kombo ya Yesu. Yango na ba problème na biso. Na ba besoin na biso. Papa, il faut obéir à Yesu Masiya. Balobi moko te ko passer na lola direct à le 400 na Yesu Masiya. Donc pozwa oyo luka pa nzambe, il faut passer par lui-même Jésus Christ. Donc yeba koleka na Yesu Masiya. Tango yebi koleka na Yesu te papa awa okoresikte. Ezana Matthieu lisusu chapitre 8 verset 26. Et puis Luc chapitre 8 verset 9. Éphésiens chapitre 1 verset 20 à 22. Marc chapitre 1 verset 21 à 27. Luc chapitre 21 verset 14 à 15. Comme Nzamba a une autorité nyonso. Satan paye, il faut sentir la autorité katinabiso. Il faut sentir le pouvoir. Oh, Nzamba pesibiso. Na Luc 10 19. Nzamba pesibiso pouvoir na Luc 10 19. Yango Satana, tango Nzamba pesibiso pouvoir, papa. Pouvoir osanango. Satana, il faut mona ka que yo osana pouvoir. Et pas Satana sentir pouvoir de panayo, il faut remplir ma condition au biso de l'obia awa. Et tant que tu as respecté ma condition oyote, papa liboso a ténèbres okozala faible. Liboso a ténèbres moyo réussir ezate. Donc tu as kokota bozindo, po biso to la toujours puissance na biso to comme ben capable te liboso ya ténèbres. Ezana Luc 10 19. Ezana Luc 10 19. Balobi Nzambe a pesi biso pouvoir ya ko marcher likolo ya serpent likolo ya scorpion. Donc diable il faut attirer la kaka na sena na biso. Nzamba pambola bino, Nzamba pambola bino, eza mohumo na bino pasteur Josaphat, obo bandaki ne ba enseignement boza ko continuer, tikate ba obolandi, boza la béni na kombo na Yesu Kristo. Amen. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Misingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis les Lema. éclairs, les tonnerres.
le clair matin ou les ombres du soir. De tout